Ma copine, mobali alingi yo sika mpo anyomemi camarade na yo oyo azalaka basse classe, omona komo osekaseka nkamvali na bisa ye mobali na bino te. Yo nde oza mobali to yo tika moninga na yo azwi mobali, yo ya mobali na bino te, bokoma mobali moko na ndeni. Yaya, heure moko il faut faire attention mpo mibali bazala komona sa motema asepeli tabi ah yaka mwasi kitoko camarade nde oyo tanda opanzana panzana seke ye mpe azalaka bo afingisi na yo, yango ezobota ba jalousie na motema. Ye alobaka ye azwaka kaka mibali ya bien nde eninga te, mais na mino alakisaka ko gentillesse. Yango baobwakela bino bamaladi bamakopine. Yo komwaka mwasi kitoko wana taya bien camarade no nzeye batayaka ye nde na libaya soki alali na butu, elongi mafuta lokola atekaka Thomson, akalingaka Thomson na sa mabele. Omona tala camarade elongi moselu lokola lidusu ya monduki ya criminel. Mais il faut éviter, yaya, il faut éviter. Akomi kamvali na visa alakisa mino yaya lokola yo nde okomi dentiste, otali carie dentaire. Il faut éviter, ozoyoka yaya? Baloba: "Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es." So camarade ya basse classe aobimiso mpe basse classe, ozoyoka ngai ya tondolo na ya pakapaka eza eloko moko te. Mwasi